Merci, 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 merci. Na binobos bozuli baku ya kolanda biso na mokolo mwalelo na ezui vraiment matondo bakomela bino ba so bipai biso ezoli bino na bolingo la bino pena oboko talisa na océan de la presse congolaise et na océan du Congo chaîne na bino libération. Vraiment merci d'avoir fidèle abonné na biso vraiment beaucoup continuer à s'abonner massivement. Merci encore une fois la bino pe bato bozora libako kolanda biso du début jusqu'à la fin. Bozo liker, bozo tiba suggestion, ba commentaire, bozo partager l'émission, ba j'aime nabino en tout cas merci que Dieu vous bénisse. Merci encore une fois là bandeko nyonso vraiment oboko benga biso ba oboko finga ba oyepe boko comprendre te donc musala na biso ya lelo ezali kokangana ono na nef oto okena bango ba comprendre tozongeli yo moto oza na onyama yo oyo bungi po ete to ramener yo oyeba idéologie ya océan du Congo pe ya mosala nini oyo chaîne na libération ezali kosala na monodo nango océan de la presse congolaise pe bandeko nyonso lokola ba Bruno Mimbenga ba Merlin Vuvu ba King Bukele bandeko to kobundela bango komba lelo na kombeka mwa kosembolela bino po boyeba awa na océan du Congo chaîne na libération epesa biso espace ya ezui branche to tia yango pourquoi ezali tozalaka ba Kongomani awa to ba Kongomani tous allons ça éveil patriotique la prochaine éveil patriotique tous allons conscientiser sensibiliser mobiliser kolongo la peuple congolais na bolema otalisa ye bosolo pe na molongo mobimba maima koleka la République démocratique du Congo ezui totiaka litono na nzete po ete tobenga yango malamu tozali kosala mosala ya Jean-Baptiste totelemi lokola basinzili pour le peuple congolais il y a un danger là tamola to mo tumba kozonga la simate bunda etumba po ete mboka na yo e ali bongo na kokoso pe maladi ya makasi soko teka ko komema kufa to telemi ferme fidèle la poste la biso lokola bakuke to komona liseko ya République démocratique du Congo awa nezu to ali ko talisa la bato oyo bazwa ki chance te ya koyeba message en kokolo na biso les laboureurs alobi béché fouiller ne laisser ni place que la main repasse oyezali bongo malako atikela ki libota la yeto bala ye pe biso banso ndenge tozali wana tozali bongo kozwa oya motu ya poete yo oyeba pe okata tina ya likambola yo ndeko tango ezali mabe tango ezali bongo malamu te ndeko soki tobandi kokosa yo ekozala bongo malamu mingi te ndeko na ngai matondo kabula l'impression ne change pas l'équipe qui gagne bandeko lelo tokozala na en direct ekozala bongo mokolo ya poso tokopesa bino ngonga po ete bolekaka fo mingi ba intervention ya malamu to ya mabe tozwa yango po to comprendre congolais akomi na niveau nini to pe azali kaka moto nyama ndenge bako benga ye mais na ngai na yebi ke ba congolais ya mayele bali ba congolais pe o ba boyi kozala bato nyama nde bango to kosolo ndeko na ngai ezui ya mokolo mo lelo ekolinga esembo ela yo ndeko oyo okoyeba te pamba te ndeko olobi boy mama oseya mbote na yo mama oseya mama abomaka moto mama apelisaka te na moi lokola na chaîne na yo okozala lokola moto oyo ozali penché na lenge moko atondo mwana mboka ya solo wale ezali motuna oyo tuni na océan de la presse congolaise pe na chaîne ya libération océan sengeli ayanola yo po o comprendre ndeko na ngai tango ngai océan de la presse congolaise nazalaki koloba makambo ya président Eli Martin Fayulu Madidi na ndenge to bandeki kotambola la ye na ndenge oyo peuple alingaki ndeko ezalaki la bino oyo bobandeki kofinga bolobi océan Martin Fayulu Madidi aza collabo Martin Fayulu Madidi aza la système Martin Fayulu Madidi aza machin patati patata ndenge bino bolobaka na lokota la bino ya différence lelo na banzi ngai nazalaka moto oyo atambolaka la sima ya moto te aza koyanola malamu ite tokotala mama ya likambo to ana kopusa po soki totiki yo bongo kotika na bolema biso tozali wana pona kotombolaka mongongo la biso ya koboya makambo manso ya mabe oyo ezali kosalama na lokuko na kati ya République démocratique du Congo oyo ezali koya kobebisa bana ya Congo na etumba la bango chaîne oyo
ezali océan du Congo. Océan de Konangai ezali ebale oyo elingaka mbindo te ndeko na koyandola yo pe bino bonso en bloc po ete bosala lisusu ba commentaire ya bolema te. Boyoka pe boyoka vision ya chaîne. Ezali chaîne ya libération. Ezali océan du Congo. Molobeli yango azali océan de la presse congolaise. Cela veut dire que toali ebale o elingaka mbindo te. Tango Congo asike koti. Babiloko ya lolenge na lolenge koti. Océan soka moni étouffement akosala mai na ye ebwaka mbindo yanso wana libanda. Po ete océan tikala peto po mai wana epirifiaka mai océan ebikisaka mai océan esalaka makambo ya lolenge pe banyama to bambisi oyo bazalaka na kati océan bazali ya lolenge kaka ya océan soki ozwi ngolo obwaki l'océan akobika te ata kongado soki obwaki l'océan akobika te ndeko na ngai awa tolobaka bosolo awa todenosaka ba insanité awa tozali kolongola moto na bolema po ete moto azonga kata ntina ya likambo na ye awa tolingi peuple congolais alibere ekolo bwa ye tokobundela ekolo yango moni océan du Congo et non océan de X et Y. Yango moi nazali océan de la presse congolaise. Cela veut dire je travaille pour ma nation, rien que pour la nation congolaise et non pour les individus. Moi je ne suis pas fan. Je travaille pour ma nation. Je suis venu afin que la nation congolaise ait la vie en abondance. Que les Congolais vivent en paix. Tolongola massacre, tolongola tuerie, tolongola ba viole ndekolanga, tolongola koteka ekolo Congo plonto akabo. Na yeli te kosala publicité ya moto songolo, tope kokumisa, kasi moto akotambola elongo na peuple, akoya po ete biso na ye, to simba na liboko akozanga te. Kozwa botosi akozanga te kozwa limemia akozanga te ke océan atombola ye po ete atalisa la peuple ke bobunga te botala moto oyo tozali na ye elongo topesa ye maboko po yenda pusani liboso place oyo kokoma te mais soki moto oyo biso tozalaki na ye elongo eke tomoni tokopesa tolila lokuko ndeko akoyoka te océan kobimisa o libanda ya océan bokomi kosala mbindo oyei kobebisa océan esengeli océan bwaka mbindo wana bosolo ezalaka bokabwani te ndeko il faut ozala na droit chemin ce qui est notre Seigneur. Bino tu bozali ba adopte ya Biblia. Bino tu boko kende be ecclesia. Pasteur alobi na yo mama zandoki. Yo boyi mama sans o vérifier. Parce que kokai koloba ndoki yango na lolenge mosusu. O sondete. O luki molimo ya discernement te lokola Daniel. Yombala moko kabwani na mama okomi kutu kosala campagne ya mabe ebongo boni nekolo wa yondeko wali moto na lokuta olingi de kozwa mama en charge te oboya mobali no kala kala yango ko botela ye makambo lingo boya ye oboya mosi kala kala osepela kana mona na yo te pote yo lula ka bana ya baninga ndeko boko lula bikolo ya baninga boko sepela ne tumba ya baninga kasi boni Congo oya yali ekolo na yo okolinga bobele yo étouffé yango pona ba sentiment personnel Océan lobby non. Ici, la chaîne de Libération, on dit que la vérité, rien que la vérité. Moi, Océan, je me forme, je me cultive, rien que pour vous dire la vérité. Et je dénonce les insanités. J'aime dire tout ce que les gens disent tout bas. Je dis tout ce que les gens disent tout bas. Et je dénonce les insanités. C'est ça, moi. Tue-moi, insulte-moi, fais ce que tu veux, mais Océan restera Océan. Pour vous dire la vérité. Ceux qui n'a commis fleuve, tu n'a commis kalamu, tu n'a commis mayatelase, cela veut dire nabungi. Mais le kola na miyebi, pena yebi on a kosala, pena yebi nini to lingi pour le Congo, au komo nanga monoko ete kutanate. Depuis que je commençais, je dis que la vérité. Problème na biso ezanini, biso ba Congolais to linga ko accepter vérité te.
tolingaka to accepter mabe na biso te. C'est ça kozomona toali na mboko etondi kita mais tokoyeba kosalela yango te. Tala bato bayike baye komona mboka na biso richesse nango nde balingi siko baboma yo po yo boyi bosolo. Vérité blesse mais tika ba blessé on a vérité ke ba pakola o mafuta na sima bakocha zelo. Vaut mieux être seul que mal accompagné. Oya zoleka na Congo ndeko na ngala batila ya nolio ozali pe moto na mayele okoyeba mama oya zotonga. Mama nanga eza lokola Rebecca. Mama nanga naza lokola Sarah. Mama nanga naza lokola Ruth. Ndeko nanga naza mama Delila te. Na kozalaka mwasi ya lota te. Atako mokolo moko te. Na libota nanga, na baninga nanga, na mosala nanga bayebi. Nzinga nanga bayebi. Lolenge nanga yango nzamba benganga. Parce que atala uta libumu ya mama nanga nazali lolenge wana. Soki na lobi iyo nanga. Soki na lobi te nanga. Na mélange katende. Yango force ya océan de la presse congolaise que je suis. Bande konangai. Nako banda koyebisa o likambo ya Esau na Yakobo. Kobo tamaya Esau pe Yakobo bana ya mapasa kati na lebeka mabota mibale eko bimana libumu. Kobo tamaya Esau pe Yakobo bana ya mapasa kati na lebeka mabota mibale eko bimana libumu. Congo histoire ya Esau ndezo sala mosala menga Rebeka nakoya siko koyebisa na Isaac. Isaac moto mobange misona ye motau asengaki mwana na ye Esau mosuni ya nyama na lisobe na tina yete apambola ye. Mission na nga yango ndeko na ko répondre yo. Lebeka alambaki banata bamibale apesaki Yakobo po apesa Isaka na tina yete apambola ye. Keba ndeko na nga okomi Isaka miso ekufi. Okomona malamu te sengelo za no océan de la presse congolaise po ayeba ko sauver o sinote okoza na problème na Nzambe okopambola Esau na esika ya Yakobo. Pamba te Esau Nzambe asi aboya ki euta libomo. Eza lisolo ya deux nations, eza lisolo ya deux personnes différentes de oyo ekoleka la République démocratique du Congo landanga la bokebi okoyeba kozwa bosolo pe okokata tina ya likambola yo. Tokende na koloba makambo oyo ezali kosala mabandi kolanga. Il y a un sérieux problème, il y a $500,000. À faire $500,000. Ça y est, le sanga kokima. Ça y est, le sanga komona na te. On dit peut-être ça là problème oyo batindeli mandat d'amener pour bakangaye, mais biso tolobi ça y est, le sanga za bien placé pour le koloba bilo makambo la koloba lelo. Et puis mutakobeta ntembelango ngana kosenga ta ba débat contradictoire. Il faut que tu aies rien que la vérité parce que Congo tonga bila lokuta. To boya lokuta ndeko langa to linga pole. Poto tonga Congo la biso parce que tozo souffrir ndeko langa pas ces années. Sayo li sanga jouer rôle. Ya Sami Badibanga. Oye quand il s'est conflit entre Tshisekedi, le père na Félix Kaka Kabila. Bokeba baza très dangereux. Pour ça la bango ezali ko panza ko sasa po bango ba régner. Politique la bango ndeko ko secteur la Kabila ti. Tout ça la Kabila c'est c'était. Nami nokola biso to haïr Kabila. Nami nokola biso to haïr Félix parce que Nzambe atali ça que Félix aza moto mabe. Ndeko langa quand tu blanchis Kabila, tu blanchis automatiquement Félix. Félix s'est réjoui. Yakoloba ke ngai na zwe pai. Or ndeko langai makambo ekoleka la Congo. Ndeko langai ça la biseka musuyo koma raté malgré ça la poto la obeta Google zo kota mais il y a des secrets professionnels. Oyo ebité oyo biso bo séant to zo chance à kokende parce que bato bele ba osala biso confiance na ngambo ya Satan appelle na Nzambe n'en parle même pas mais ngambo ya diable et comme il faut comprendre que te moto oyo pe il faut te déstabiliser mais lokola la zala Nzambe na kendaka ko soutirer bango ndena yeko biso attention parce que Nzambe d'après ses forces la puissance la domination. Alors bien rien ne peut te nuire. Va. Ce qu'on t'emboli selon Nzambe de Kolanga.
okomona na bisika mosusu ozokota ozotuna nakotaki mpe na bimi nde sayo lisanga, c'est ce que je dis. A joué rôle ya Sami Badibanga, c'est très dangereux. Ngai na boya sayo tanga zo ya kokutana ba président eli bato bazaka nzinga nanga bazolo balelo océan pona ni soko boy le kambo soki tokie tokuta na kokoso ndeko na ngai na yebisaka bango kotambola na Yesu epesaka esengo ndabomo inanga lobiko na kombo na masia mama nzamba yebindenya azotambwisanga papa nzamba yebindenya azotambwisanga mais esengo nange ezali tango bato bazoke batutani balobi océan ozalaki na raison mais bayokaka pe océan ngo te kaka soki batutani. L'homme puissant Kabouya, son kakei, a zonga lobi mère, téléphone a yokela yo. Mais le kola za moto, et là comme oli molobeli er wala son kaki a sali, a zonga tutani. Alors bi mère, na yokela yo, na sale fort na yokela yo. Mère tala ndenge tozo kende, yo lobi na biso to boya, mais ta mutokei, t'as la problème, ndeko nanga. Oui, mutula mutaza opinion na ye. Nazo yebiso to kolandanga. Nazo yebiso to koyokanga mais ndeko nanga oyo ekotikalaka atana leki na sena moyo po il faut na kende ko rendre compte pas mokeli atindinga bandeko nangai nakozala héroïne ya République démocratique du Congo mama qui pavita azade sengola sama bele na trône azane sengola lobi batumba kinga na mwana mais tala bana bazongi multitude pour sauver la nation congolaise. Ce qui est envahi, mon frère, toyoka souci na mboka. Ko sepela langate. Yoka souci ya mboka. Sepela na mboka na yo ndeko nanga. Oko sepela na malubo na ko. Ndeko nanga, sayo lisanga jouer rôle ya Sami Badibanga. Na yebisa kabino. Si je ne me trompe pas, la ABC, la patronne, que Dieu vous bénisse, c'est Papa Osé, Bianca na Rebecca, Soki Bobeti ABC One, Boko Kuta Makambu Oyo, na ABC Bino Papa Tisekedi, Atombuke la Félix, Félix a salama vidéo, Pona Kotombuke la Papa Naye, entre guillemets. Alors, Bimbango, Zaki Yanga, $100 000 Kabila, Pesa Kinga, Félix, Okuta la Kabila, Wapisa Papa Tisekedi, Abota Kayote, entre guillemets. Papa Tshisekedi azwambongo wana ndasomba Bercy siège là-bas alors même ko zwe ngote epesa pito pale nde à partir wala Papa Tshisekedi alobi non Christian yebelo ko lazoloba na makamba kojo na kotika lettre na ye il n'a pas légué Félix poye baki Félix c'était traître Félix a kofunda Papa Tshisekedi pa ya Kabila boye bien ngote alors bien regardez makamba papa osala bomona ba vidéo te la ABC na cha yango kilame bokile no connaît fan pecado tu étais le temps que tumbala chate na cha yango na la kisa atombi alors bi koktala papa azo que le connaît gosé na kojo azo cha Christian et c'est Christian et bi makambwana ifonga awela kinini entre guillemets Sami Badibanga yebi makambola zoloba ndero le sayo lisanga jouer Sayo lisanga c'était traître asali bomonye bilisika le soba pesi sayo lisanga tikini na lobaki na l'océan du Congo na lobi sayo lisanga n'est pas modèle à suivre mais tellement batu balingaka la bango maloba nga ite ba komona ka Yesu la sima nzambe la sima Congo ole basala ta violence lokola mose le mot c'est avis de face à face ndeko langa bilo moko batamayele bolobi l'homme prudent voit les mal de loin il se cache pourquoi zolinga kaka bateya yo mabelo kola nyama pola nyozo linga kaka tema babeta yo fimbu ndeko langai Congo c'est notre pays Congo c'est notre patrimoine Congo c'est notre richesse sa Congo biso tokozala te mais toza ba congolais la ba congolaise te ndeko langai bakobenganga française te bakobenganga camerounaise te mais na bundela Congo ndeko langa ozoboyanga ka pola bosolo ndeko langa. Moi je suis venu faire que les brebis aient la vie en abondance. Toye ko diviser 100 kao batele mesi kamoko bonyama. Nous ne sommes pas venus porter la paix, mais le paix pour diviser, pour bolingo ezala bien. 5 c'est bonyama. Tango ba fa na bonyama na ndeko langa eloko malonge ko bimate photo kabola. 2 bakende sagesse intelligence et 3 bas à la part accomplissement, sagesse intelligence et la parole pratico
esala mosala nango mais soki baza 5 ndeko na nga bonyama ekobima bakosala eloko te 5e jour na Genèse Dieu créa les animaux bonyama eza kati na bato il faut tolongola 5 topesa 5 sens ya malamu kouta epai na Nzambe po ete bato bacomprendre babunda etumba ndeko na nga Congo a un sérieux problème Sayoli Sanga a joué rôle ya Sami Badibanga Sayoli Sanga a koloba vérité parce que eza bango bato baseme trouble oyo eza bango bato baseme trouble oyo bozomona lelo yango nalobi tokeba na épisode provoqué par Kingakate provoqué par le Rwandais baza koya nango oyo kozala 40e épisode ndeko nanga sorte au milieu de totala Congo eza envahi totala Congo ndeko nanga nayebisi bino qu'il y a des épisodes qui se préparent pour distraire yo nanga pour balongola yo nanga sens ya bolingo bacha inimité entre ngai na yo non inimité eza kaka ya ngai na yo na serpent wana Sayoli Sanga il faut to écraser ye malgré ekoswa biso na tendon po toyebisa bango bozongisa mbongo 500 000 ya Kabila mais est-ce que ezali 500 000 Sayo Azui a kati 150. Je vous dis rien que la vérité. Sayo a kati 550 et commis 350. Ceux qui va cadre à la mouka, baza sincère, pas pour le babo solo. Mais ngai na bandai koloba entourage à président Eli Martin Fayulu Madidi. On a continué à koloba te. Nzamba yebisaki ye, tu perdras par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné. Peu importe mon kobambanga mabanga na kokufa la révélation le koletienne. Kabozo bomanga, moi je vous dis des choses célestes. Président Eli, tu perdras par ta propre faute l'héritage que Dieu t'a donné. Na ko cesse koloba te. Ndenge na lobaki na koyebisa Félix. Timo kolo oyo a nzamba ko triomphaka. Bozo bombanga mabanga lelo. Mais je vous donne de révélations. C'est là où les bandits les cambo. Tu dénonces yango pour être botika. Kabila ko sauver Congo te. Kabila ça un projet. Et Kondongo entre Yenobe Minako. Baza koyeba ndenge ni ba osala ba théâtre na bango kuna ndekolanga. Bakopesa candidat Félix a la candidate Félix le Sénat ebisaki bino ke Félix a la passation à pouvoir na ya avant ndenge Félix azawana azali kotambola nyoko basi bakati moto akobeta mokila papa mendenge toza awa Félix akozala ka candidate bazali kokende kofula ye élection salama financier ou bandeko na pour la nibozo boya koyoka boza mituma toy mangongi entourage à président Eli eza mabe bandeko langa entourage à président Eli et moni lokola bloc ya la muka ndenge telemaki et pesi maboko na mona mboka Martin Fayulu Madidi balingi bakomisa ye orgueilleux balingi bakomisa ye dictateur ayoka batute ke baloba yonde non on vit pas comme ça Martin Fayulu Madidi a été choisi par Dieu botika ya la montagne ko chanceler te yango to boyaki président Eli ata mise entourage na ye balinga kitenga na kota la cercle vicieux à président Eli parce que bayeba ki ebele balinga ki bazala te parce que tolinga ki to banda koto ki salondo poto yoka kava président Eli abima message divin pesa maka poto tonga Congo malamu mais là ce Dieu ne ment pas il est juste la sentence na ye abanda ko yebisa président Eli tu perdras par ta propre faute l'héritage que moi Dieu je t'ai donné message wana ezala ki fort tanga kende ko yebisa ye mwali maza témoin ayebi Nikoma Yengela sa témoin. Joël Kombe Tatiana King Bukele Ndekolanga Oya Kendala ye qui Gilio Tozala Ebele Nikwa Tunanga alors pourquoi quand tu parles toujours au tiers à combo Nzambe Pobayo Kela yo mawa Ngana ebise non parce que ngana tambola kala mokili. Premier épisode, Mwali Mazalaki, Joël Kombe Tatiana Nikoma Yengele. Deuxième épisode, Tozalaki 5 journalistes. Et quand je disais, pour Nayebaki Nzambe Ayebi, n'a pas attention, etikali Moussana Ngate, etikali problème Yanzambe, Namona Naye Martin Fayulu Madidi. Entourage à président Eli, Ezama Ben Azo Maché Bamona Ngate. Bayebite kochana se bayebite ke likambo ekoite bato bapusala ki premier la président Eli a pesa bango fungola je disais maman Pierrette oyebi makambo yo te ta
tango na konganga nalobi bapusani pembe la président eli po aza fungola mais tango bakozwa bafungoli bango porte ndeko nanga bakosala likambo oyo asala Marie-Paul moto apusani pembe na yo po azwa ka succès na yo après ye a détruit yo boto na Marie-Paul aregretera-t-il lelo ndenge nini alingaka basangana na wera doublé à côté de la chambre azwi possession wera bimi Marie-Paul aujourd'hui ndeko nanga regarde-moi sayo lisanga gudu pembeni ya président eli ayaki kolukani 150 000 $. azwi bayo batindio pe mission ndene okati libela 150 ça okomisela mutu aye c'est bloc patriotique qui nous tue c'est Kabila indivisaire sanguinaire tokondima yango te ata bobo ilelo lobi nango président eli aokanisa malobo na oyo mais ngai te mokeli na ye aza la posa na ye à se ressaisir à dénoncer la bloc patriotique à Kabila mais lokola mbango ese bimaki yango problème bato nzinga bazosepela balia mais est-ce que bazoyeba eloko nini bazolukela mutu olie biso bawagon tosala mose nalobaki tosala bato ya mose ntango mose atie maboko akoki kolemba biso tosimba totalisaka ye tokoganye me bino bolobi na ye tolia bapeti balobi tozolia te ah président li kende kuna po tolia ndeko nanga babomi komba bolia nini soki biso babola oyo toza bato ya nzala oyo toboyi na biso ba 100 000 tobola biso ba 5 000 tobola biso ba 10 000 ndeko nanga ngala na baproblème sérieux oyo ezosengaka tukubianza papa Mikael ayebi la chabien ayebi mama Célestine ayebi na bosolaka so na yebo mama Odette mama missionnaire kuna eza ndenge nini mwasa yeye ndeko nanga moke na moto alingi apesi la chabia la kibimbangu moi 41 mama Célestine kimba yaya ezokoka nasala ta transport na course wana lobby na obenga papa Mikael ayebike soki mama se atikelinga voice na lemba te parce que musala azosala po lobi a trahir nation te ndeko nanga kozanga ezokomisa biso lesika oyo ntango namoni na suki nalingi nakolotela bamama fondation nalingi tosala opération moko nalingi tokende tookele boye ntango na suki nakolia Kabila mete nga nayebi ke mon rédacteur vivant son nom est l'Éternel des armées il s'élèvera les dormir Job azalaki intègre tala bisika bake kodétruire intégrité ya président Eli po basengi ye asangana na Kabila po bango balobi balia po muzito ayiba na gouvernement non mon frère comparaison n'est pas la raison bilo bataboya ya mayele bolobi yango pourquoi bolingi bo perdre crédibilité si muzito ayiba na gouvernement maza pembe na bino bo s'enrichir na mbongo wala aide bino nango boyebi ses frères mais yo zo la gouvernement président aza na mbongo te po tosala baction to se soutenir mbongo na ye sala makambo tokende mais tango bazaki la lamuka la bloc na ensemble basoutenaki mais peuple agangaki bo trahir biso te totala ika Vital Kamerhe mais nga nayebisi bato tozalaki nzinga cordon Jimmy akotémoigner nga leloko oyo Kabuya akotémoigner nga bajournaliste otémoigner na bango abi non ce n'est pas Vital Kamerhe botala Félix abi non Félix ngai botala Félix akoya le dernier ah moi je fais campagne à $1 ya Félix nalobi c'est Félix Jimmy ayo komona ngo na sima cordon abi océan makambo ozokongo ngabi ya botanga kata écriture Félix azomeka pouvoir très yewa tango bazoya na biso bango tala Félix et Félix ayaki mutasuka et a clôturer maloba anda omeka pouvoir bandeko nanga $500 000 eutaki nga kati c'est ça le problème sayo lisanga envoyé de diable oakende ko réceptionner mbongo po ya liaka la tala ba médiateur mabe basé belé de kolaka tala entourage non na lozalango président ye mukola yamba lobi la psasa monta le chancelier la kasi pourquoi makambo to ba rwandais batali babo toko kabola nani président Eli il faut to kota la kati la entourage po natali sabino ki entourage eza mabe lobby ale bolojwa akendaki epai ya Fumuzito ayambaki abengaki presse parce que faut annoncer la presse mpe toya tomanyola toyebisa bino parce que mosala na biso eza yango wana président Eli Martin Fayulu Madidi après conférence de presse na ye abengi leki na ye aboyaka na ye
bato te mais eza nde entourage président Eli sala recyclage d'entourage na yo bato nyonso bapusali pembeni na yo balingi yo te baza kotala nde oza influent na nzela na yo oza produit okopesa bango mbongo me mbongo wana mabe tala likambo 500 000 Kabila bandi koloba yango entourage à Kabila IDPS mpe ezwaka te ezwi nde kolanga j'ai des audios soki na tia catastrophe j'ai des vidéos soki na tia catastrophe nde kolanga eza esu ya kobombola te Kabila parle entourage na encore naza koannonce bino la bonne nouvelle mingi babimisi ye mpo na nia ya kobeta siko parte formalité il a été libéré la prison mingi beret rouge balibéré babi ngonge ekoki tobombaki yo yaka sikoyo sasa bandeko yanga beret rouge mingi kabuya l'homme puissant na bizima juste comme la ezaka bongo bilo batu boyebi mais ba libérer lelo po aya koloba makambo nga nazo ebisa bilo na avance bokoyoka ya les berets rouges Kabila ba bandasko musala pourquoi ça yo lisanga réceptionné ki 500 000 ya katisa 50 bomo na batabongo o ba yepembe la président lobby mwana mboka Alain Bolojwa que Dieu vous bénisse. Président Eli motema malamu, moi je vous confirme, naza ko affirmer président Eli aza motema malamu entourage na yende babe. So kaza yemoko yango moni faire aloba qu'il faut bien être seul que mal accompagné. Président Eli il est mal accompagné. Na ba fan ya mabe, oyo ba bebe sa combat là. Mais un jour a robenga biso ba océan koloba si je savais, il fallait que océan à la bras droit nanga, il fallait que océan à la conseillère nanga. Polinga toki salondo tonga to benga lebele. Nzinga na yeba otala katuku bianza, balobi balia na nzela na ye. OK, ce n'est pas le moment ya kolia. Président à recevoir les kinaye oyo paswe na politique pour président Eli na affirmer yango a sepela kadale Bolojwa parce que jour à la conférence de presse alobaki Alain Bolojwa jouer rôle na ye pour ba journaliste ba poser et président Eli apesa biso mbongo ya malonga jour wana tozwa double portion parce que tant to ya ba pesa biso ba camarade na biso petant to yambi Alain Bolojwa tozalaki ngai Joël King Bukele to yambi ye tozwi lisusu ba 52 to mana $100 na biso est-ce que mutabongo to ko lo ba mabete aza mabete entourage les ama mais ayambi pele ki na ele Bolojwa tala jalousie place botamaki so ina bila cité ba komba batango ah bokolo ba liso séance mutu babe na bombi ba me ba mo ba conseil ba sala ki lobby la ba journaliste o ba yaki moi sina mobali wana ba boy ba ke ko intoxiquer président Eli balobi président Eli Alain Bolojwa utake pa muzitu ba filmaki ye aye lisusu awa ebongo ba filmer ye tala jalousie ya libota ya Joseph ndenge babandi koyoke la Joseph Kanda balobi Alain Bolojwa aza komata Alain Bolojwa la succès na ye azalaki filmer pa muzitu aye lisusu ba filmer ba ke ba diaboliser président Eli et président Eli abi fa de neza biente ezala misala moye bazo image ezate les journalistes ont été déçus ngai na yebisaki ba journaliste la tarba okene banganya se bakoma benga ngana faden océan zaki na raison océan zaki na ebisi bango bokende na bino te soki ngana zalaki wana ngaki na Alain Bolojwa kokende te parce que tant président Eli akoyamba yo okolinga bakolingo filmer te mais bato ba diaboliser Alain Bolojwa moi sina mobali o bazoboma la muka ya président Eli nakotanga bakombola bino na mikolo eza koya mendanga na solo baba yebi po dossier koma ki déjà palanga po ba journaliste babandi kolela balobi mamo se yo yebaki na yo tovandi na bango na lobi bokende te soki bokia bokozala desi parce que Alain Bolojwa président koyamba ye oui mais na sima nango akosala interview te pela ye moko Alain Bolojwa kozala desi entourage Alain Bolojwa bazaki desi koyoka ba propos ya bandeko na yo bazobunda combat pour la libération babandi ko insulter Alain Bolojwa babandi ko loba bilobela Alain Bolojwa c'est ça que bila bolingi to tonga mboka bongo la mensonge mais Alain Bolojwa hier a été récit nandeko na ye président Eli la motema malamu aboyite mais pona ko filmer basi wana mwasi na mobali bayokani bayebisi président auti kule pa muzito ba filmer yango soki ozuka ko terme la bango muto na malobo tala moi j'aime pas ça koboma combat na so biso to souffrir ndeko langa na prison makala abimi no bindeko langa yebi on a gaspillé combien pour la innocence na ye une fois que ndaka kosamba parce qu'il a rien fait parce que kakasa ndeko ya océan parce que kaka océan dit tout
influence dans le monde. Pour l'intérêt personnel, pour la jalousie. Allez, Bolodjoa, Abiminaye. Mais hélas, président Eli, Atali Sakiye, Alobinaye, je n'ai pas de problème. Naza Kozela, coordonnateur à la Mouka, Oyaza, Fomuzitu, Abengi Sabiso. Donc, mot-clé en Wana, Oya Benga Kinga, Océan, Tokinaki Tosolun, mais, ce qu'on reçoit l'émission, par rapport à Maloba, président Eli, Aza la problème. Effectivement, président Eli, c'est la problème. Mais son entourage, dans la diabolisé, les journalistes bazongi balembi. Bon, boye bisanga, tango biloko bongo ezo salama. Jour SID, et qu'on a la maison, journaliste bagoya. Ce n'est pas besoin de déstabiliser le président, il place le barake bolinga gaete. Et puis, yoza cadre. Ozo le borobala ko bundisa muninga na yo, parce que moni muninga na yo toile na yo zongenga. Ça, c'est pas la jalousie. Yango boke lécher la sana Kabila. Mituka bo tambola. Kabila. Bo faillir, monsieur le président Eli. Président Eli. Malobo na oloba. Oyebi bato bazalaki. Bato baboyaki ba journaliste basala musala. Maloba la bango ba propos ba tena qui vient ba journaliste biso tout ça. Alors on dénonce. Merci mon ami de tous les temps, Dieu Lolo, soit que Dieu vous bénisse. Koto keleki molunge. Mama Dolo eza misala maboko na yo. Bande kolanga, ale Bolodjoa bimi, ba journaliste bazongi, ba frustré ba kei, ba bengi mamosea. Bongo ya boende kolangai, okolo ba keto dénoncer te entourage à président Elieza Mabé. Lokola bazana mbongo te, balingi balia mbongo la mutu. Mais président Elieza la diaspora ebele. Bande kolanga ya diaspora. Obo soutenir le président Eli, obo linga komba na ye. Pourquoi bozo koka ko soutenir Yeta Zwambongo? Pourquoi bozo tindika yake le kolia mbongo Kabila? C'est que bilope bolingi yete. Bozo sala kaka ki blabla. Hein, bozo bebisaka komba, bilope bo ba kolabo. Soki ya solo bolinga kande kolabino. Soki ya solo bozo la souci que article intègre boyebi que financement il fait ça. Parce que fatambo na mbongo. Ba marche ko salisa. Ba campagne pour la kobunde tumbezo senga mbongo mais boza quand même belé. C'est que pour le niveau c'est la collecte beaucoup de ça chaque fin du mois otinda ka mbongo et comme la président Eli à faire vivre SID à faire vivre Congo na makambo za ngo projet. Pourquoi bozo tika ye bongo nzinga na ye eza lokoso ya mbongo. Yango na sengi na bilo bandeko. Vérité ya ngwana. Passer na motema président Eli azala entourage te. Batunya so bafandi simana bazana profit ya mbongo baye po bazwa na politique mais na sima ya produit Martin Fayulu Madidi. OK, Martin Fayulu Madidi a produit oyo to batela ye parce que soki to lobi to sisi bitumbala biso to battre campagne ya solo to kotombola ye to kotombola fumuzitu to tie bango ba balé bafandi le sika bakambi mboka na bolingo mais tala débit ya problème na bango fumuzitu tango ba bengi ya tindi pe délégation tango ekomi kuna babengi eza likambo ya mbongo alobi nga na yebi makama mbongo te bima zonga mbongo etikala 350 000 c'est par là tokotuna ekenda wapi ezonga epai ya Saoli Sanga po azongisa yango parce que fumuzi to aboyaki c'est par là démon na ye azobima wana parce qu'il a refusé ya ko réceptionner l'argent sale et outi na maboko nazo blanchir yete mais nazo lo barrière que la vérité il n'a pas voulu yazwa mbongo euti na maboko ya Kabila soka azwaki yango mais lelo la muka ezala on a problème te mais la muka automatique est comme ya Kabila parce que c'est Kabila qui finance lokola ya boy pour la muka etikala intact c'est ça liwana mais est-ce que vérité ya boy to bomba yango mes frères et sœurs congolais vérité yango la bino bato bofuye yango et puis o esalamaki lobby je peux citer ba journaliste bazaki wana soki bo bengi bango bokoyoka makambo na yebisibilo parce que je t'ai pas là pour na boyaki kokene fanya boya ki yango yebisi bango soki bokie bokozala ridiculiser parce que dayebi ndenge nini bandeko na nga o bazanzinga ya président Eli bazo fonctionner bayebi te ke bazobebisa komba ya mfumu wa bala mais biso pona bolingo ya Congo président Eli ata na ndoto nzambe akotindela ye mwasi ya Pilato la sagesse divine et qu'on interpeller conscience na ya tana songe parce que na yebika ko rappelle ma kabanzambe
bino pe oyo bozolinga ya solo oyo bosambelaka priez pour président Eli parce que amona ndenge ni entourage na ye eza kosalir ye sa ye moko ye parce que lui-même il ne peut pas négocier avec Kabila mais son entourage veulent que akeno kozwa a réceptionné bon na awande na silisi vérité za bokabonité nous sommes décis na comportement et salamaki lobby vers ba journaliste mais malgré tout vérité triomphe ba ngakolo kelangate mais ba moni nzambe la sima mu Congo to bundela Congo na awande la silisi kabuya merci encore na patience pour Alexis R merci na bino nyonso vraiment ba fidèle amoni na biso to bunda pour la nation to bongisa nzenga na biso po ete tumba ezali monene. Merci na Kabuya Long pour son échange par l'équipe qui gagne. Merci na Moïse Ngombi na montage et pourquoi pas Papa Dieu directeur recherche stratégique Sango Mokonzi pareil à Bémiso Banga. Que Dieu nous bénisse. Victoire, victoire, victoire. Merci vraiment. Nzambe azonokumu etumba ya maman missionnaire etumba ya papa Michael etumba ya maman Célestine etumba ya papa Alfred na maman Clarisse etumba ya mana nanga États-Unis d'Amérique la kunjana nanga etumba ya équipe pour la tête etumba ya ngamo konzi etumba ya la Chabiane Tolongi et pasteur Didier ndenge tokolo baboy depuis lobby azali boko libéré kasi toko bunda po ete ba la veille azala problème moko na santé ali na mosala nzambe asala kelo côté mais na ngolu ya nzambe na bino oyo bosunga ki biso la banzela ya misolo le numéro 1 océan de la presse congolaise bino bato bosunga biso ba programme tangola no bondi ya bontard de bono ete na ya émission ko comme la bilo pe na lisungo bosala ki pour la biso ande ko la Turquie la South Africa boza tellement bene océan pe sibilo matondo na ba prière ya bana kimbangu ya ntongo na akolo Congo bokotela ki likambango nzambe apamola bino et nyonso ya befort tosalaki soutien océan du Congo nzamba batela mama Célestine abatela mama Jolie abatela mama abatela bana abatela mama Dolo abatela prénom na Autriche abatelela nga papa Michael abatela bino nyonso qui par soutien océan du Congo abatela bino tout oyo bozaki la mabondeli vraiment pasteur Didier azali banda kasi toko bunda po bakite totalement mais à makasi au bondi na mission na bilo maman missionnaire ba modeti na mission na bilo anita babe faut que moto bakoko lumumba bino tout ingeta le patron de la mort nous vaincrons merci encore une fois la merle vous merci encore une fois na Bruno Mbenga pour beaucoup qui peut le passer à mai et tolongi moi likambango moi qui mes yeux moqué les continuités zali to bundela Congo ça c'est la vérité et à vérifier ce qui est soyez to ko pesa makasi bisoso